Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do. Ah, Mama Do. Bonjour Mama Do, pesanga mapa dimi. Ah, Mama Do. Mama Do. Mama Do. E Matania, mwana oyo ndenge azotoka boye na moi oyo, eza masumu na kindumba nde ezosala ye vraiment. Hey, omoi motuka wana te, eza esuka dadi na bango te. Mwana mobimba kaka kindumba, moto aopema te, batata mikolo kaka mwana wana. Hey, fo batali mpenza bien. Hey, mama de eza motuka noko na bango ayaki banda lobi na pokwa, moto asombeli mapa 10 000, motongi kaka. Yo mwana oshado, ndenge nini olingi kokɔta masolo ya mikolo boye? Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do. Ah, Mama Do. Mama Do. Mama Mado. Mama Do. Ebe mbote na yo Mama Do. Tielanga mapa 3, bana balia, okozwa mbongo na pokwa. Papa Soda, siko mbongo yango naya kozwa wapi? Mponga na 16 afunaki esala komate na ndako biela susiat. Me nalobi ya, okotinda livanto te, tinda ye na susiat aya kozwa mbongo na yo wana. Papa, ya mbongo nga fo nasala komande na ngai, nakozwa mbongo yango wapi? Po tala kaka biso bamama mapa, soki mbongo ya komande ekoki te, moye bapesa nga mapa eza te. Fo na ye na 16 heures, nayebi soki oyo deja na 16 heures fo nga nakozwa mapa mbongo wana. Po soki mbongo ekoki te, bakopesa nga mapa te. Naye na susi to na ndako. Yango Mado, okotela olenge na akoloba, eh? Tina mwana na susi ate aya kozwa mbongo oyo ya mapa, eh? Tina ye na susi ate ba 16 heures wana. Mama Mado, Mama Mado, eh. Hey, Mama Do, yo kodefisa basoda bambongo, basoda bafutaka bango mbongo te, nde baza wana, basoda nde baza wana, bafutaka te mbongo na bango, eza kaka gene. So babwaki mwa gene, esili, bakei na hotel kuna, basakani sakani, basalisali oyo nyonso baningi, mbongo noki kopesa mpenza bango kuna mpenza, ozwa nango kutu te. Basoda bafutaka te, Mama Do. Hey, mpo na nini odefisaki bango? Mpo na nini? Yango basoda lelo balingi kodefa vraiment Mama Tania, hein? Basoda bazwaka salaire na bango chaque fin du mois, ebimaka. Mokonzi ya mboka atiela bango deja salaire na bango, abongisi bango salaire ya malamu vraiment. Mais biso bacivil tokomaka ya bilanga na bango, kasi bafutaka bango te. Mango mbongo ya mapa na ngai fo apesa ngai, mpo mapa na ngai yango eleselaka nga bana. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do. Ah, Mama Do. Mama Do. Mama Mado. Mama Do. Mama Do. Ah bebe, eza ozokanisa te. Fio na yo kosomani kaka poso na dendo. Sono bakisi matabisi mabe eza. Eh, Matanya, moto ngai oyo osomba poso, en plus na 22 heures, tolopolele boye. Hey, Mama Do, tika mpenza. Hey, Jorbe to pena baposo ne pe 22 heures mpenza boye ezalaka mpenza. Ye pena bacliente ne mpenza. Hey, fo totali malamu. Bonjour Mama Do. Ye Aisha, kosomba poso pa Jorbel te, ye alingaka bacliente nyonso. Hey, Mama Do, nga kolinga Jorbel te, awa niveau na nga te. Hey, Aisha, yo mpe mobali tomona mpe nanu te, mpo oza somo, totalo malamu. Hey. Bomoni mpo botonga ye. Mama De, bino bozalaka bongo, moto azala na yo bien, me botonge makasi boye. Yo Shado, napekisa kokɔta masolo ya mikolo, oyokaka te. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do. Ah, Mama Do. Mama Do. Mama Mado. Shado bebe na ngai, yako kesulanga mbongo na suet pa papa soda ayaki pa Silver kozwa mapa awa. Bonsoir pa Sylvain, mama tinga nayo za nyanga mapa, alingaki ekosala commande. Yo mwana oyo zoba, okosenga nyo. Bayebi biso badefisaka soda. Kasi pa Sylvain, yo moko olobaki na mama atinda nga awa naya kozwa mbongo. Soda akolala libanda mpo na yo civile. Batindi yo nini? Mbongo? Ah, nga nakende nga te, bopesa mbongo mama. Ale pakata, kanga monoko na yo, bolole. Pakata mbango ala elonga. Ah, nga nakenda nga te, nazela mbongo ya mama. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do. Hey, ma Tania, lobi vraiment koteka ezalaki te. Mapa elali ngai ebele vraiment nyonso na bassin mapa elali ebele. Moto oyo akozwa libabe ngai nakotekele bidorma na ngai oyo elala wana. Ah mama do eh mikolo mpenza koteka eza te mpenza mpenza koteka eza te mikolo vraiment toza kaka boye ata na babutike koteka eza te nazoyeba te nao comprendre te mboka oyo tosuka wapi tookende soki wapi naoyeba te mpe mama do mpenza nao comprendre te mikolo oyo kaka boye mpo na nini nao comprendre te eza nini mama eh mama. Eh ma Tania tika lelo vraiment koma na osala kaka ya moke vraiment po ba na boyi kosala ba perte ma pe ezolala nga moye te. Ah mama do mama do ma mama do mama do. Bonjour mama do, ya tindi nga lipa 500. Eh client na nga ya moke ezolipa kitoko. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Tala vraiment mwana oyo robe abimi nango na ndako vraiment. Mwana oyo kasi mama na ye apekisaki ye te. Mais bana lelo lokola balingi koyeba ebele. Tala robe abimi nango na balabala. Ozofingisa mama na ye mwana soni vraiment. Eh, mama do mikolo kaka boye bana oyo kaka boye bana oyo bana te bana tia motu bakata kilolo kaka boye mwa bajipe kaka mikuse me biteni wana wana kaka mpona kobipeka bapapa bato nzambe na okomprendre te oyo bafia lolenge nini boye kindoki oyo to nini mboka oyo tokenda wapi kaka boye tozonga mpe kaka boye mpo na nini babeteni ya biloko ya mikuse wana mpenza na okomprendre te eza nini yango boye. Bonjour Mamadou. Mapa carré eza? Te, lelo mapa carré eza te, nazoki kaka ya milai. Eh hey, bebe, robe no kitoko, osobaki yango wapi? Kaka na zandu? Na kato? Eh, en tout cas, robe combien osombaki yango? Kitoko, nga mpe nakoluka nasombela jeune fille na ngai. Nasombaki yango na zandu te, osepeli na yango? Eh, merci. Hey, eh, jeune fille opesi nga robe apeti kolata mwa robe eh, robe yango kitoko e eh. hey, ya bakilelo kitoko makasi vraiment hey, nga mpe mpenza fo nazonga mpenza nazonga mpenza mwana 12 ans nga mpe mama mobange nakomi boye mpo na nini hey, robe ino kitoko opesi nga na sentiment mpenza na ocomprendre te hey, kitoko mpenza makasi hey, osomba yango na maison nini maison yango ezala na kote nini mema tanga na kini nazonga jeune fille bapapa balanda ngai ta ndenge nakomi lokola mama pupula omona te. Ah, merci beaucoup. Eh, bana kilelo ayoka ata soni te tala robe tala demarche ndenge azotambola mpe azodenda oyo bana mpenza bayaki lelo baboya toli vraiment yaka sa kozwa libala kaka na modele oyo aza oyo boye esimba te mibali balingaka mpe basi ya boye te. Oyo robe ya lolenge nini mpenza wana elati mpenza oyo mpenza robe e ata kutu nga mpe mama mobima nakolata barobe ya bongo te mama domona te oyo barobe ya ndenge nini nete te nete tie te oyo robe ya lolenge nini yango mpenza boye e bafille mosusu yakomi lokola mama koko loko e biso bamama koko kutu oza kutu bien ah. Nga vraiment nakolinga mwana na nga alata robe ya boye te ka nde nga nazalaka boye na bana na ngai vraiment bayokaka toli nakolinga ata moke te mwana nga alata elamba boye ya soni akosa nga fingisa nga mama na ye. Ah mama boye te botika mwana bato. Yo kanga mbanga na yo, yo oyebi makambo oyo biso bamama tozoloba, oyebi ata makambo oyo te ndenge nini ozoloba ke biso tozoloba na mwana oyo, kanga mbanga na yo. Mama do ah oh nisko ah nga chindi pecha so mena alipa yo pesa alipa lala ah ta oh koni toni ah boza mapa ya mino so ya to zungisa mbona nga. Eh matanya mapa oyo tozaki kaka na tongo nga na oti eh papa oyo mapa ya moto eh ya na ngai mapa ya moto nazwaki kaka na tongo nakolinga te na trahir ba client na ngai mapa eza ya kitoko nazwaki kaka na tongo eh bebe. Eh, moyen wapi mama tozwi ka lipa yango kaka sikoyo te eh, yaya tozwi ka lipa yango kaka sikoyo eh, bongo ozoba lipa olala bongo lipa wana ezalaka ya kolala lipa wana eza ya kolala eza ya kolala te lipa wana eza ya kolala te yo olalaka te yo ndenge oza olalaka te bongo so olie eloko ya kolala ekufi okufi ndenge oza wana oh. na nini boye? Ah mama do, ah lipo pene opesa peti na nga, ah na nyongelo ya mea, ah na ndimi to moto kozanga maboya. Papa, ya yo nini? Yo oza ya lelo, biso toza tolala ti. Mapa oyo eske nga nde nakendaka kuna nake kotumba mapa ya moto? Mapa tokendaki na boulangerie tozwaki mapa, mapa ezalaki ya moto. Eh papa. Mama do, ah sabali pela lolo bango mpo kata soni te, ah. Ah, chagrin, ah, chagrin, ah, kata makambo mama do na salo mabe pamba. Yaya limbisa nga mpe naliaki lipa ngo na ntongo elingaki ebukanga mino. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do. Ah, Mama Bonjour, Pa Denis. Ma fille, ne m'appelle pas papa, appelle-moi juste tonton. T'as grandi, hein? Naoki ke ozo fêter anniversaire na yo, c'est bien ça. Comme ça, oya na maison, oya ozwa cadeau na yo. Eh, tonton Désiré, nayoki yo. Yo olingi kokola te, awa okati kovo, mpo suki ya pembe nyonso elongwa na motu. Bino oyo mwana ya moke ya mwasi oyo, akweli na misu na yo ti. Eh, ah lelo komobenga ye, be, komobenge chéri awa. Eh papa, aya nini kuna na maison na yo? Nakoyebisa mwasi na yo. Mais mama Mado, est-ce que oyebi eloko tozosolola na ye? Osola nini? Yo so obala ti. Nayoki yo nyonso olobi awa. Misu pai pai ka na bana bata mike, nga nake koyebisa mwasi na yo. Oh, oyo akoza ata mwana na yo ya mitano papa. Hein? Tika mwana bata moke akoli kaka na misu no awa, atanga classe asilisa. Bino ba papa mikolo boli komona bana bata mike te. Hein? Pas désolé, yo libumu munene boye vraiment. Hein? Libumu yango munene lokola moto atie ndikila na kati ya libumu na yo wana. Na mwana bata moke eza mabe. Mama Mado, oyebi ke okomi kolekisa, hein? Bon, natiki bino. Tala, ah, kepa mwasi na ye, ke kokosa-kosa mwasi na ye. Hein? Ah, ke kuna po batiele biloko alia, ah, ventre ya tata oyo. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama. Mama Mado, Mama Mado, eh. Matanya, nga quartier esepesa nga su te. En tout cas, na baye yango makasi. Kivantara wa vraiment na quartier nga na osepela nango su te. Eh. Eh, nini su ma chérie? Non comprends te ma chérie. Matanya, oyebi ma Chantal. Aye kosalela nga ba vantara moyen te, aye na kolakisa nga saki moko awa na mwa perruque moko akubuka awa vraiment. Eh, mama, tosaka lolenge nini yango mpenza na te? Eh, basaki yango ya nini yango mpe azoyela biso mpe basaki, saki yango ya lolenge nini yango azoyela biso basaki. Ya lolenge nini yango, ayelakisa biso ba, alakisa biso basaki. Yebi basaki. Eh. Aye olakisa nga saki moko soki ya nguti, soki ya guti, na perruque moko ya ngwanzu ekuba nango vraiment makasi. Bon. Eza Gucci mama, bango kuna bakomi Gucci, eza nango Made in China pirate. Nga nayebi ma nani, nayebi ma Chantal. Na mombongo na makalo oyo asalaka wana vraiment. Hein? Ya kosomba biloko wana pende ya cher. Eza kaka biloko moko ya moins cher wana, ekuba wana ya moins cher. Ye moto azwaka ba biloko ya tombola ya mike mike kuna na nsima kuna ya wenza Kingasani wana, ayaka kowelisa welisa na batongo tongo. Ya koswa mbongo ebele wapi? Biloko asombi ekuba, eza ta malonga. Lokuta mama, eza ya ba chinois. Eh, ye pe ma Chantal pe pardon atika biso pardon na ba vantard ne wana basaki ayo lakisa biso wana penza. Basaki wana penza, eh, akende, ake kolokota yango penza wenza bitabe penza bateka na pokwa. Wenze wana penza batata poli, batata, batata polo na ba mama Paulina. Eh, wana penza wenze penza. Oyo ake kolokota basaki wana, osela soki kivanta wana penza basaki penza, penza kolata penza na miso ya bato penza. Wana saka pokwa te. Ata nga nakolata wana miso ya bato penza boye te saki wana penza. Wana saka kotambola nango te pa. Eh, Matanya, yo oyebi ba robe na nga bien wana Versace oyo nga nalataka. Biso pe tolataka. Est-ce que tosala avantard? Tosalaka avantard te? Eh, ma chérie, eh, biso tolataka. Eh, biso tolata pe bilamba ya Turquie pe ya Dubaï penza. Nga kolata na mapamba pamba te, omona te. Eh, tui. Ma chérie, eh, bino olakisa biso elamba nini wana? Tolataka pe tolati na miso bato basaka cher ya poto. Yesu amoni masaki wana penza opusana te. Ana se na biso ma chérie. Eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do, Mama Do, Mama. Bonjour Matanya. Bonjour Mamado. Est-ce que nakotuna bino motuna mokie? Likambo ma Gracia. Ah, nalinga natuna bino ka motuna. Bebe na nga akokisi 11 mois. Nabimi minu te. Ekoki kozala problème? Hey, 11 mois mpenza minu te mpenza. Ah, bana mosusu babimaka mwini na 3 mois ya pamba. Oyo mpenza 11 mois mpenza minu te. Fotale mpenza bien pardon. Oui, Matanya, nabimi minu te. Yo mpo olingi mwana abima minu na mboka oyo mpo alia nini yango eh? Otika mwana alia bapotopoto na ye kaka ndenge aliaka bapotopoto na ye. Awa kolia biso ya pasi boye ya mboka oyo toliaka kaka 17 heures, yo oyebi. Eh, na 11 mois mwana azovanda te, eh, mwana azonguluma te, abimi minu te. Mais eza ya normal. Wana fo mwana basala Nzambe, batia mwana oyo maboko basambela mpo na ye. Eh, oyo eza vraiment normal, eza bitumba, eh, eza bitumba fo ya famille pe, obe pe te ya quartier. Ah, merci natiki bino. Eh, mwa mwasi mpenza aboti mpenza kisimbi mpenza mwana mpenza 11 mois mpenza atamboli te minu te. Bana misusu toyebi batambolaka mpena ba 7 mois oyo mpe bake etali mpena basala Nzambe mpe bake kotalisa mpenza na eglize mpenza mwana kisimbi mwana kindoki mpe boye oyo mwana koboma mama na bango boye ndenge nini nga so mwana balaki obwaki na poubelle pardon. Eh, mwana 11 mois azovanda kaka ata konguluma te pa moko te minu te mwana akozala elima ya mai mpenza elima ya mai oyo kisimbi mpenza eh, oyo eza vraiment normal te eza normal oyo mwana oyo aza kisimbi elima mpenza ya mai mpenza wana. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do, Mama Do, Mama Mado. Bonjour Mama Do, bonjour Matania, boza bien? Eh, Aisha mwasi kitoko ba mboko ya Aisha ye pe batiko mwana biso mpenza mwasi kitoko mpenza Aisha. Eh, Aisha lele. Mama Do, est-ce que nakoki kozwa Shado po ake kosunga nga na wenze amemela nga biloko moke? Asunga lolenge nini? Mwana oyo mwa ya moke oyo na age na ye, ye akende kosala eloko porteur na wenze. Na wenze kuna omoni ba porteur te. Na age ya mwana oyo, nani kuta ameli ata ti te banda ntongo aye toyeni a na wenze a na kwe koteka. Yo ke mema ye na wenze, na moi makasi oyo. Mwana aza mwana moke. Boye te nasepeli te, mwana nga aza porteur te. E Aisha, ebele ba porteur ebele baza pe na mboko mpenza omoni te omoni kaka mwana biso Shadow. Yo pe obayise biso pardon, tika soso ofana biso. E Aisha, yo pe eh. Yo omoni ba porteur a ebele te. Ba porteur ebele ya bato maboma bazali bakomemela yo. Yo omoni bango to omoni kaka mwana biso okomisi mpenza porteur na yo. Yo mpenza tika soso ofana tobaye biso tobaye yo pe. Oyebi ke Shadow na ngai oyo ata 10 litres akokaka komema yango te. Mwana na ngai azalaka vraiment makasi te. Yo na moi oyo okememisa ye vraiment biloko ya kilo bongo ozanga soni ye vraiment. Ah, ok, likambo te mama Do, natunaki kaka. Banda ntongo vraiment abimi ata na coin awa te aya kosomba ata lipa kaka mbala moko akoya awa o mama nga nalingi nazwa mwana na yo Shadow. Shadow na age na ye mwana oyo ya moke eh? Mwana ya moke vraiment ata yo moko Matanya akende na wenze ye vraiment asila soni vraiment. Mama tika nga nakende na ye Aisha asombela nga lipa na jus. Kanga monoko na yo yo Shadow yo. Yo boye lokoso lolenge nini yo oza nango? Ah, nakwea nga nasombela ko ba bude ezolekalekana. Oliaka te, oliaka bude te, jus omelaka te. Kanga monoko. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do, Mama Do. Coco, bonjour papa André, saka lo César. Ezadi. Carton sardine eza. Ezadi. Bidon ya 25 litres mafuta eza. Ezalaki. Te, pesa bomba 200. Yo ozosakana na ngai, longo wana kabolaka biti, boulange. Babutiki mpe eza ebele, nake nango osomba na butiki mosusu. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do. Ah, mama. Bonjour Mama Mado. Nga kombo na nga Monsieur Tambwe. Naza professeur ya mwana no Shadow. Na ye tosola mwa ndambo. Hey, Monsieur Tambwe, bonjour. Oye kotika ba résultat élève no ya mayele na salle mobimba. Hey, Monsieur Tambwe. Hey, vraiment naozela réussite ya malamu na mwana na nga Monsieur Tambwe. Soki namoni ba résultat malamu, ba jino ekozanga te. Ma, zwa bulletin, tamaka mwana asali yo moko. Mama Do, Shadow azwi ata na cours moko te. 3 sur 20 na mathématiques, 2 na dictée, na éducation physique kutu alali na ye kolala. Mama batinda ba mathématiques ya makasi. Kanga monoko yo Shadow, Monsieur Tambwe. Mwana na ngai yo seke ozopesa ba cours ya makasi oyo eza ya humanité, ye aza na primaire monsieur. Mama Do, mwana na yo exercice asalaka te badevoir kutu namonaka kutu bakomoni na bato bapesaka badevoir te mokolo mosusu nazoleka awa nakuti azobeta buski akimi na ekole kasi azoyekola vu mese ayekola kokonte mbongo mpo lobilobi ngai nakokufa commerce oyo ye ya ngai nazosala yango ye mpe akosala ekosungaka ye na avenir eh? Yango wana mpo biso oyo biso toza baboti fo tolakisa bana commerce oyo biso tozosala mpo yango nde ekosunga bango na avenir. Shadow akobandela classe prochainement na tolere sous ba bêtises oyo te fo botikaka mwana azonga na ndako atanga bakaye mpo asi prépare na baexamen. Yo Shadow soki ya neo lisusu obandeli classe ah deja ndenge oza boza ya kodouble ozozonga kaka na meme classe oyo ozalaki baninga bobandaki na bango na première primaire bango wana ne oyo bakoti 6e bayaki esala te na fep soki odouble susu ane ngai nakotumba yo moto nayebisi yo. Hey, mama do mpenza punir mpenza shado mpenza shado mpenza mwa mabe mpenza boye ozokende kobwaka no mpenza mbongo na fulu mpenza yo mpenza mwana zoba boye mpenza mwana mpenza ya zoba mpenza boye nini biso tobimisaka mabuma bana mayele oyo mwana zoba okende kolokota yoka kuna bapesaka mpo kuna mwa kolala na ekole kuna okenda kolalela nini mbongo mama akenda kobwaka neka na fulu kuna shado oza ndenge nini oyo ndenge nini mpenza mama do mpenza oyo mpenza mwana lolenge nini matanya nini yango oyo ozolobela mwana lolenge wana yo kasi bato nyonso yo kasi kaka réussite réussite na vie hein? échec mpe ezalaka ti soki azwi te ane azwa mayele mpo ane okuna atravaille malamu hein? yo kasi kaka réussite ezalaka ane ezoya kosala makasi atravaille makasi aleka Oh mese ezwa mbongo oyo omela ata jus olekiselaka mwana na ngai tala age ezokola apase classe mpo ane ezoya asala te na fep so azodouble kaka boye soni na quartier na baninga tala kaka yo moko vraiment. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do, Mama Do. Mama Do, Jorbel mutu nozomona ndenge azoya te akolemba te eh, akokufa mpenza omona ndenge azoya te alembi nyonso nzoto nyonso elembi pantolo elembi chemise elembi nyonso tu boye. Ah, Mama Do, na esengo mo conseil moke yo oza mokolo en expérience ya vie. Ah, loba mwana nga nazoyoka yo. Ah, Mama Do, ndenge nakosala mpo na nga na mwasi na nga heureuse sans mbongo. Ndenge yo moko oza wana oza mpiaka boye, est-ce que oza heureux vraiment? Ah, Mama Do, bolingo eza kaka mbongo te, eza liboso tolingana mbongo eyaka nango na nsima. Nde bato batambolaka, nde bato balinganaka, esengaka mpe mwa mbongo fo ezala mpo ata bolobi ke o bolingo etambolaka na mbongo te, me liboso mbongo fo ezala ata ya mokie, mpo soki olobi obima na sheri bokende keke mpo bomela ata jus, esengaka mbongo. Mbongo eka eza nécessaire na bolingo. Jordan, bolingo mpe esengaka mpe mwa mbongo mpe ezala mpe yaya. Eh, yo mpe mwa maposo notumbaka kaka biloko ba 100 francs, ba 200, ba 500 wana franc wana ekoka kosomela mwasi kabelo. Mwasi asengaka, esengaka alata kabelo, esengaka alata mwa elamba bien, mwa yojo ya ma moto, eh, mwa ba biloko mwa ya bien ya valeur. Mwasi aka bien asimbi na maboko. Yo mwa baposo na ba 100 francs wana, yo okoka kobokola mwasi mpenza. Eh, ba biloko wana esimba te. Mwasi asenga mwa argent de poche 10 $, opesa ye 10 $. Yo ozo kosa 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 mwasi na ba 100 francs, 100 francs na. Yango wana okomisa mwasi lokola koko. Tala mwasi liboso salite ya ndako nani salite boye. Yango akomi lokola mibange, ezalaka te. Ah, Mama Do, mais ngai nga mwasi na nga na bolingo solo po to construire avenir, po lobi na biso ezala bien. Bolingo yango te chéri no akolia. Ozoyoka? Tala kaka jeune fille akozala ata na problème ya mega, atia ata na telefone, yo ozoyebisa ye kaka bolingo bolingo, ye akozwa nde te bolingo na kotia yango na mega, ekomele credit to ekomele ndenge nini? Eh? Il faut mwa mbongo fo ezala bolingo pamba te papa. Jorbel, conseil ngai napesi lokola mama na yo, omoni eloko esilaka te, bawelelaka yango te. Luka nanu mbongo liboso. So okomi na mbongo na yo, ata mesa na yo mibale ya kotumba batonono mibale, ozwi ta bapeti no mosusu otie bango quelque part batumbaka, mbongo ere ekoki ekoma ebele, basi bakolanda bango moko. Ozoyoka, basi basilaka te, ya kitoko kitoko kutu bazobotama, he basi basilaka te papa. Luka mbongo na yo, basi babanda kolanda yo papa, basi bamanda kolandaka yo. Ah, merci mama Mado na conseil. Il faut pe place yo ozotekela mpo baclient baya bamona mpe eza présentable, faut kombolaka Jorbel, hein? Tiaka mpe propriété. Mpona nini bato mosusu balingaka bakokende kaka na ville, ata na cité? Ah, moto akomona mpe propriété, avandi mpe azosomba biloko na yo mpe na esengo papa. Tia propriété, olingi kaka basi. Conseil na opesa yo, luka nde mbongo, sala propriété. Sikoyo ozoluka mbongo, yo okomona nde mbongo ekokomela yo ebele na vie. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama Do. Yo Shado, oyo tala suki yo ndenge ekomi ebele na motu, etondi yo na motu. Sha, olingi kokata suki oyo te, okomi mpenza elongi kitoko te, elongi ekomi yo mabe lokola paya batata kalakala oyo bato bakolata balambada wana, basuki etonda na motu, eh? Yo mwana lolenge nini boye? Papa na ye na mwana na ngai oyo Shado, tala ye, okatelanga mwana oyo suki, alingi kokata suki te, suki nyonso ekubi ye na motu, elingami lingami. Katelanga na mwana oyo suki vraiment. Ok, mais anakate pelouse to jibelingam. Izara vie. Shado, lizaka yango nini? Hein? Ngai nalingi basuki ya bongo te. Obima lokola mwana mwa moins sérieux. Papa, kitisa ye suki nyonso na se pelouse, eh? Kitisa yango mpena na se, ngai naza kaka na 500 na mbongo. Ah mère, tokata suki ya bana mike 3000 francs, ya bapapa 10000 francs mama. Papa, 3000 ya nini ozoloba? 3000 ya nini? Kaka na pasi oyo nga mama natekaka mapa, naza na mbongo te. 3000 eleki ebele mpo na maison na bino, aspect to ndenge nini, eh? To ventilateur to mopepa bien caro to nini? Ngai naa na mbongo te, ngai kaka na 500. Kata ye kaka ni pelouse wana nde nalobi, naa na mbongo te. Ah mère, na tie mwa bakwa mwa bien mwa parfum mwa poudre bani esimba sa mwa kitoko bani. Ba coiffeur, tika tika, lokola olingi koyokela nga mama na yo te, tika, naa na mbongo te. Nga mwana okende na ndako, nakata ye kaka kovo, nakesomba gilette, nakata ye kovo ngai moko, mpe napota ye mafuta mbila mpe na kovo yango, lokola mpe toza na elanga, ekosunga ye kutu makasi. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama.